Nenge tobotama tine tokomi boye toyebi ke Fumu Kimbangu abotama le 12 septembre 1887 mais lelo Fumu Nkusu na bangungu bazokamba na bango na kati ya région africaine bayeli biso date le 9 mars 1889. Nzambe azali losambo te kasi Nzambe azali mosala. Po lelo nzete nyama mbisi mabele nyonso ezali fruit ya mosala. Likambo ya mabele eza masekite mambu mamiondo mangolo melida oyo tozomona awa eza ya mai na yo mabele oyo tokonyata eza ya to mangolo melida mingi na bino bandeko balandi émission bayindo totelema nde na ngongo mpenza tobi ete mpenza bozwami lisusu mpenza ebele na ntina ete ya kolanda émission na bino émission oyo ezososolisa lisusu moto moyindo ezotalisa moto moyindo esika awuti esika akomi na esika azali kokende nde na mokolo mwa lelo tozali mpenza na esengo ya makasi ya kosolola na bino lisusu masolo na biso ya lelo oyo teme nango ezali mangomba ya sika na kati ya mokili na biso ya Afrika ememeli biso bayindo nini bolamu to pe pasi nena bangambo ebele tozomona ba pasteur telemi ba imam ba telemi religion pe mususu ebotami sika pe religion africaine lelo pe ba telemi lisusu makasi bangunza nde masolo ya lelo tozala masolo na biso na bangunza oyo baza na kati ya religion africaine oyo ezali na bokambami ya mokonzi na bango Fumu Nkusu ke mozala pana na ngola nde topesi bango mbote esika bazwami nde toza ana masolo na bangunza nde bangunza mbote na biso bandeko balandi bozomona bazali bangunza na kati ya religion africaine nde bango nde tokosolola na bango masolo na biso ya mokolo mwa lelo nde tokosenga na bangunza moko na mwana mbangu apesa kombo na kombo ya lisanga oyo akambaka po ete bandeko balandi ntango bazoreagir na batesto motuna akotuna atya na kombo ya ngunza oyo akotundela mosika nde tokobanda na ngambo na biso ya mobali matondo mingi biso ngunza bayekula nduma kya zolwa tozali moko ngunza mokambi ya lisanga ya balongo libota liponami ya Nelukengo ezwami bongo neteni ya Kimbanzeke mingi na changu pe bongo na ngambo ya tele ya quartier Bibwa pasa bitena nyonso mazama bele o biso toli okutole kati na lisanga na biso ya balongo libota liponami ya Nelukengo toyesu pa ngunza musola ni biso matondo mingi mopesi mopanzi sango biso kombo ezali ngunza nzomosi amani tozali mutu ya lisanga oyo ebengami lisanga ya bolingo ya Fumu Kimbangu ezwami mpenza mingi na eteni ya commune ya Mongafula mingi mpenza siège social na biso ezwami na eteni ya Matadi Mayo toleki na ngambo na so loboko ya mwasi tomoni pe ngunza mosusu aza bangunza matondo mingi ndeko mopanzi sango biso tobengami na kombo ya ngunza Matadi Kikanka tozali bongo mokambi ya Kimvuka to pe lisanga ya molimo ya Mbuta Lumumba oyo ezwami bongo na commune ya Selembao na avenue Kasanji numero 39 pe lisusu na avenue Malanga numero 4 soki bobuluki biso kuna bokozwa biso nde bangunza bo balandi pe lisusu matondo mingi mopanzi sango bino bandeko pe bozolanda biso tozali ngunza Makadi Songo tozali na kati ya molongo ya bakonza Makeba na eteni ya Masina bangunza mosusu baza pembeni ya ngunza Makabi matondo mingi ndeko mopanzi sango elongo mpe na bandeko bazali kolanda biso na eteni biso bazwani biso ngunza Mokiti Boto tozali délégué représentant légal ya lisanga ya baninga ya Mpanzo Ngangula ebongo siège social na biso ezwami na balabala Ngayala numero Sambo na quartier Ngomba Kikusa na commune ya Ngaliema ezwami pe lisusu leteni ya Yabaka matondo mingi na bino bandeko balandi émission bayindo totelema nde bolandi bangunza na kose présenter kolandela bino bayebobanda kobenga biso mpe kokomela ntango ozolinga osadresse na ngunza okomi kombo ya ngunza otuni na motuna na yo
nde motuna na biso ya yango ezali ete bangunza lelo na phénomène moko na kati ya mokili na biso awa wabuta lelo tozomona bino bangunza botelemi bangunza makali botelemi toyeba bangunza bouti wapi oza banani mpe nini oyo bino boye na yango pamba te biso lelo toyebi ke tozalaki na bapaster baprêtre na sango tozalaki na baimable tozalaki na christianisme na islam mais bino lelo bangunza toyeba bino bangunza bouti nanu wapi mpe boye mpe na nini matondo mingi bopanzi sango mpe matondo mingi na bino bandeko mpe botolanda biso kolandela motuna botuni biso bangunza soki touti wapi nabandi bangunza bazalaki na kwe moko te keno bafandi te soki bangunza lelo batelemi kolandela mokili yango ndenge ezotambola outi koloba ete baimame bapaster basango batelemaki bandakala batelemaki bandakala soki mayeba yaka na yango eza bosembo ya tata mokili bangunza bakotelema te lokola eza bosembo te ya tata mokili esali te ekomi kopesa meme na tata mokili kanda esali te no lelo lokola tozolobela mfumuki mbangu ne mfumuki mbangu mpe azalaka na bangunza na ye na eleko ya bangunza mfumuki mbangu me basalaki bakotaka zamba me ya kobima batengamaka toye na eleko na nsongi ya nzela nsongi ya nzela lelo asalisi azali président ya bangunza ya retwafe kombo na ye ntongo solo banesonga nzela bakebele batombo ya munzala mpanda na ngula mfumunkusu nde ye mutazali mutazokamba bangunza no bakeno tozali na se ya bokambeli ya nsongi ya nzela nsongi ya nzela oyo azokontinue les mêmes missions ya mfumuki mbangu donc incarnation ya mfumuki mbangu donc mai nyonso mfumuki mbangu akokisaki te ndenge nsongi nzela ye nango or bangunza batelemi na eleko kolandela nano évolution ya mokili yango mpo te uta kotanga baimam basango bapaster batelemaki makasi mais oyo bayaki nango lokola ezalaki bosembo te nde kosalaki no na eleko esengeli bangunza balino bakotika mpe esika so na bango te mpo te oyo bayaki nango eza lokuta bangunza baye esengeli bapanza sango oyo ya mfumuki mbangu donc mission na biso ezali mission ya mfumuki mbangu mai mfumuki mbangu azongelaki na mokili molimo kolanzika na bango bato wana yo tangi oyo bazongisaka mfumuki mbangu yango ezokontinue pa nesonga nzela okozotia mozala mpanda yango azokontinue yango elongo na bangunza baye nango po te meme makambo wana sani eaboutir na esika na yango yango ntina bangunza batelemi du bangunza bauti na kwe moko te quelque part te bangunza bazali prépare oyo mfumuki mbangu apreparaki alors na eleko lokola terrain eza na mbutu ya bato awo ntangi lokola babebisi masolo na kati ya mboka esengeli bangunza baya batangisa bandeko na bango bayindu basongisa bango na esika na bango basosole te no biso bayindu tozangaka religion te moni biso bayindu toza na kati ya religion na biso oyo ya biso bayindu oyo kosala keno soki me bandeko nyonso tu oyo bazolandanga na moment oyo bakososoki no biso bayindu toza na religion na biso alors religion ezaka ya biso te mais ya biso mobimba bayindo banso esengi so adere na kati ya religion wana po te bato na bato baza na religion ya bango moni matondo mingi bandeko balandi mpenza bozolanda biso mpenza na bokebi nde banimero eza afishe wana bokoba ndenge miso mpe bandi boye bokoba kokomela biso mpe na kobenga biso bangunza bazawa bakoenela na mituna na biso ngunza bokiti outi kolanda ngunza makabi ndenge atalisi ete bino bangunza boye kolandela mission oyo tata mokili biso bino obenga tata mokili nzambe akeli kona se apesi bino kolandela maye oyo bapaster na baimam bayaki nango elongo banaki te ngunza bokiti bozomona te ke soki lelo tozwi ndakisa bandeko na biso na kati ya religion chrétienne bango kolandela buku bibilia buku eza inspiré vraiment pa nzambe etalisi biso pamba te moto soki akufi akokende lola a condition osala makambo malamu ntango oza na mokili oyo biso tovandeleli awa soki osali mabe okokendeli feu mais tozomona c'est comme si mateya ya bapaster oza na kati ya religion chrétienne na bamateya ya bino bangunza eza ya bokiseni tolili toyeba mpo na bino bangunza soki lelo moto akufi
akokende wapi po to mona kabino botika makambo kaka ya mabele plus botali kaka makambo biloka bumuya ya bomo ya musuni toujours mettre ba soki lelo muta kufi penza pona bino bangunza akokende wapi ngunza bokiti matondo mingi susu ndeko banisa tokoliki ya tokosenga na bandeko tango bazomona bangunza bazoleka na baetandoli pike mpona koteya sango ya lobiko ya bayindo na kombo ya mfumuki mbangu tojijaka bango te na lolenge oyo tozojijele me ekozala malamu mingi tozala concentre ya koyoka mai nini oyo bamemeli biso eleko oyo euti bongo bino koloba basango bapaster bato nyonso wana bakumbelaki biso basango na kati ya bible ete moto soki akufi soki asalaki bolamu na mokili oyo tozali akokende lola bongo soki asalaki malamu te akokende lifelo soki toke na contexte wana ya bango normal lola ndenge badefinir yango ndenge badesinaka yango na bato monaka yango kandi basala yango na badessin enge olakisa ete esika oyo bolamu ezali esika oyo bisengo ezali esika oyo nyonso ya nyonso ezali pasi kozala te yango wana badesinaka yango bongo sikoyo na lifelo badesinaka esika oyo bokauki ezali bato bazokufa nzala bato bazonyokwama na bafimbu mpe bongo na bongo me ndeko na ngai tambi mpe bandeko balandi me soki tozongisi yango na mokili oyo biso bayindo tozwami lelo ndenge baye kokonza biso na mindele na bareligio na bango ya lokuta me lifelo biso bakongole mpe bayindo na afrique en général tozovivre lifelo ndenge nini mboka na biso kongo ekoma lifelo lifelo elongwe esika babeka so moto akufi komona ngo komi nini toza vivant boye tomona lifelo ngonza bokiti me nalobi na yo ndeko tambi congolais aza incapable aza na posa lia me azangi biloko ya kolia me ezaka ndenge moko na moto azovivre na lifelo selon bible na lolenge bango balobi lifelo eza esika moto anyokwamelaka sikoyo biso bakongole biso bayindo na kozanga kolanda matambe ya mfumuki mbangu na kolanda mai oyo bapaya bayeli biso mpe bakumbeli biso ya lokuta yango wana lelo ekomisa biso bibembe ya kotelema toza bibembe ya kotelema moto mwindo azoresone te moto mwindo azokela te moto mwindo azoloba te moto mwindo azosala eloko te nyonso bazosalela donc azodépendre à 100% na mokili ya bapaya e yango wana ozomona lelo moto mwindo aza toujours na se inférieur bapaya baza likolo pamba te système oyo tozosala eza bamosima yake biso toyebi na bokoko tolobaka mokili eza na système ya kokende na kozonga na kota bapaya so toyebi te eza aller na retour ndeko tambi bino bouti na ndako toye kokutana na bino na tina kosala émission totiki bandako toye awa na studio mpo tosala émission toye après kosala émission tokosala tokozonga na bisiko biso toutaki nde biso tolobaka ke moto akufaka te me moto asalaka nini azongaka asongelaka wapi na mokili ya molimo parce que moto aza consulté na molimo na mosuni soki asali mabe to malamu ngonza bokiti esika wana tolinga toyeba soki azongi na mokili ya molimo asali mabe na malamu akokememele bakojige ndenge nini na kati ya mokili yango ozoloba moto azongela molimo ezwaka etinda oyo nyonso tozosala na kati na mosuni ata bino ndeko tambi lelo boye journaliste bapandisa elingi koloba ete molimo na bino na mokili ya molimo ezwaka etinda ntango bokoya na mokili ya mosuni mosala bino bokosala eza oyo soki bose conforme na mosala yango nde wana ntango bokozonga na mokili ya molimo epesaki bino etinda nde kotalisa ete ya solo oyo totindaki asalaki nini akokisaki mais soki okokisi te tout ce qui est spirituel et la manifestation physique ndenge tozomona awa moto atamboli malamu te bakangi ye na bolo kasi soki yo mpe molimo etindaki etinda oye okokisi yango na lolenge esengelaki te ntango ozonga na mokili ya molimo osa mpe na mbano mali bandeko balandi bozolanda mpenza bangunza na kati ya religion africaine tozorapele bino bangunza bozomona baza na bamasanga na bango nde masanga na bango nyonso nde ezomi na kati ya religion africaine oyo eza na bokambami ya mfumukusu ke mozala mpana na ngola nde na bino bandeko bokontinue kobenga bokoba kaka kobenga na kotindela biso bamessage bangunza baza awawa bakoyanela mpenza na bamessage na bino ngunza bayekula
tozomona ete na kati na mokili na biso lelo ndenge bolandi ngunza mokiti azoloba ngunza makabi akuti koloba ete bamindele mpenza bamemeli biso plus ya mabe maintenant kolanda bango biso mpenza tozondima yango te pamba te na biso nanga ndenge navandi boye na bandeko bazolanda biso na bino bangunza tobanzi ete totanga mondele amemeli biso baekole oyo lelo ezosala biso ete tozala bato na miso ya bato mondele lelo alatisi biso mondele lelo alobisi biso kota ya français na anglais mondele lelo atambwisi biso na mituka asali biso bopito donc alongoli biso na état moko nakoloba nini état moko sauvage apesi biso pena lokola bomoi mais kokamwa a plein 21e siècle bino bangunza na mutu na bino Fumukusu asalisi école oyo programme wana ezobalana te na programme ya mboka toni toyeba bano batangaka na kati ya école wana bomoi na bango ya lobi ekozala ndenge nini bakosala wana pe ezokomisa biso na kati ya école wana bozoloba bazotangisa na lingala na kikongo na chiluba na swahili na balangi nationale me balanga bapaya kuna na kati eza te ngunza bayekula ozomona ete ke baboto bazotangisa bana na bango wana bazolekisa tapa bate bana na lelo mobutu nyonso azalaka na mposa ke mona na ye lelo akoma moto na miso ya bato akoma ministre akoma PDG na société moko songolo pakala me ntango bazokotanga na ekole ya vuvamu oyo bino bangunza na mokonzi ya Fumukusu bosali ozomona ete ke bazolekisela bato ntango ngunza bayekula matondo mingi ndeko mokanisa motaka tambi na bandeko balandi banso eza mawa mpe pasi na kotala na bandeko bozolanda kuna na mituna oyo nde batuni ngai awa ke eza na ekole na biso tozotangisa na lingala swahili chiluba na minoko na biso bongo sikoyo boni baministre to mpe ba-PDG to mpe badepute bakobima wapi nakolika na mutuna nga nakozongisaka mutuna moko suka moke bana bino bato bolanda kuna estce boyebi ekole oyo etangisaka mpe ebimisaka baprésident to ekole oyo etangisaka mpe ebimisaka baministre te eza te mutu nyonso ti abotamaka ayaka na don na ye oyo ayaka nango ekole eformaka président te ekole eformaka ministre te bachinois bajaponais bacoréen batanga na minoko na bango kuna esi baprésident babimaka te baarabe batanga na minoko na bango me bango moko kuna na europe mindele oyo batangaka na français kaka bakipaka anglais te oyo batangaka na portugais bakipaka français te esi baministre babimaka te eza likabo yango wana omoni biso région africain po totangisa bana na biso na logique oyo ya tata mokili ndenge akelelaki biso mpo bavaler oyo eza kati na bana na biso ekoya kobima kokanisa teke mwana so atangi na lingala na kikongo to atangi na lingala na swahili ndenge wana azazoba te chinois oyo alobaka français te esi azazoba te tokende na monde arabe mobimba kuna babi français na anglais te mpo mingi bakanisaka so moto aloba français ebele nde aza mayele te koloba français eza sinonime kozala mayele te mayele moto abotamaka nango wuta mokili ya molimo oti ntango ayaki ndenge ngunza mokili oloba awa ntango awuti mokili ya molimo aye molimo na ye wana eza na mission mobimba soki akozala docteur soki akozala magistrat soki akozala nani nde elembo wana ntango ye akoleka na kokola na ye nde ekokende kokokisama omoni sikoyo au contraire kutu etelo nde oyo mondele ayeli biso awa nde yango nde ekobloke mingi nde biso po ete lelo tozala sikoyo tozali bolamu nini oyo biso tozala yango lelo tozali komilela awa tongo midi pokwa awa sikoyo nini ya malamu oyo mondele ayeli biso baintellectuel baza te tatatambi abaintellectuel balaka te mposo baintellectuel balaki mene mboka eza boye te tambola na kinekisa ala na amona bafulu omona basali te lelo tozali na politique desordre sikoyo bolamu nini mondele yakina osona ekole nana mingi baza kuna baza banani balisanse badocteur batama yele ozoloba na baintellectuel baza kuna bazokoka te mpo nani parce que ekole bakendaki ya mabe omoni ekole wana baza nde yango nde esali kutuke lelo biso osala boye nde oza boye parce que na ekole bakoko na biso ndenge batangi na lolenge na bango nde bazalaki malamu bazalaki na baroyama kitoko batongangi malamu bazalaki organise mais lelo oyo tokoti na makambo na bango tena tokomi désordre totalement na kati donc bandeko balandi bobanga te
Congo, Swahili, Chiluba, eza minoko o tata mokela pesa ki biso baindo. Donc na kati na minoko wana ndesika ki boyindo na biso valeur na biso ko bimela po ete to ko bongo kozalisa boyindo na biso. Kasi koluka kopia bapaya. Ba to kopia le 5 siècle to na moi, devant na moi, mais ça biso ni. Eza bola moté. Bopito ya mabe, banini so mabe. Tout ça la ministre ba moi. Bon siko. Bazo ko kate po nani. Parce que baza na kati ete lo wana te. Bali ba kenenge na te lo po ba kenenge former ba ko former. Oh ba ko reformer ba ko kuna te. Esengeli ba monisa nde makabo bango ba yaki na yango nde osala kati na bango. Président actuel to zana e. Asa président de la République. Siko école ya kino tanga ba président. Pourquoi ma président? Eza bilembo. Mutonga ya na bilembo na ye. Alors to linga te to tufaka bilembo bana o ba pesi biso na tanki ba na tango ba pesi biso. Omoni ndeko tambi na kozonga mwa muke pona ko epenge eloko moko pamba te bandeko balandi. Ba yoki biso malamu ete. L'école ya savant za la raté, école ya ministre ya raté, école ya za la raté. Mais za la raté wana ba to pesi no pina raison ndako. Be kolo batangisa ndako ma savant za te mais tant que na kotanga titre to sokande yango permettra biso na koki kokoma mokonzi nesika moko boyi. Donc ça na kokoma ministre, avant comme ministre député na mboka na biso. Faut ça na titre de licence. Na graduat to ozana ba niveau na nde okoki ko postuler. So bino ba yo kozotangisa na kati ya lisanga ya vuvam. Bana wana ozomonte ke mamoka bango bakoza ba député te bakoza ba ministre pe te na mboka na biso ingeta batondo mingi moni titre wana eza papier o bato basali akomene kasi yango to blocage te po bakota na siège na bango te mais eza na sens te papier wana parce que koza la ministre elingo bakate fusa na papier moko yango na moni sikoni toujours souffrir parce que ba valeur mususu RIE eza na poste comme ministre le kola ba tia école na bango wana que avant comme ministre il faut ça licencié to gradué par-ci par-là alors ba valeur mingi ça ni et traîner suite il y a pauvreté ba côté ça qui na carte Afrique et ça dit que ba miso la valeur tellement akeko tanga ba classe wana te moyen siko ya comme ministre pe ezati parce que le ko la azue papier wana te mazala mayela ko kama mboka siko constitution mboka obo ya ba mine bo segine côté bino kula ne bloquer siko yo yango mama kende mais na biso siko bo yango to senga bandeko tozonga nde na kati ya école na biso tolongola ba préjugé ya modele yaki nango ba papier wana passe pas dai na rolika mikolo l'équipe même ko ko lobela kango eza nango mala na sens metele le comme équipe par les sociétés en moins ko ça ka D6 si to mikolo yako na ekoma kana te mutu nyonso na poster na eza raison moko modele yaki ataki po ete meka ko bloquer biso pour que ça ne société papier wana eza na tinda tinde ko tambi o ba eza papier pamba mutu ko sala ngo papa sala papa ese ki nango eza ka biloko modele yaki nango po epesa biso blocage na ba valeur oyo bana biso bazoya nango pour moi accéder à kuna ça de suite que moi na bomi temps mobimba à 8 heures autant te moi pas moi ça valeur exact parce que bien beaucoup na ka bato ni kutia kuna pour ça ba servir bon na matière na bon bande ko balandi émission bayindo to telema bozola za pesa bangunza o bazana kati ya religion africaine na bokambe na kusu mai o bango baye na ngoli susu na ndeko oyo ndebino bande ko bozana Angola Tanzanie Zimbabwe Kenya tope a na kati ya ba province ya mboka na biso Congo tope na mboka Congo vaza ba numéro za affiché wana beaucoup bakokomela biso pe ko benga biso bangunza bazali awawa bakoyanola bino penza na ba mituna na bino gunza matadi mutuna tozotuna bino eza mutuna o bandeko baza na teni ya Angola nde mutu batindeli biso na nzela ya ba message gunza matadi lelo to bino bozolobaki bayindo moto moyindo esengeli azongela ba valeur na ye ndenge ngunza bokutisa lobaki azongela penza mingi bonzambe na ye nde na kati ya bonzambe na ye nde akomona ne lumière oyo kosunga ye azala malamu na kati na mokili mais o bino boya bato na bato basala banzambe na bango seno bino na kati ya religion africaine na mokonzi na bino mais ozomona ete ke quelque part boza penza na toro moko ya makasi po komona nzambe ya bamindele nzambe ya mindele nakoloba ndeni ngunza matadi soki mwana azoloba azalaka mayele te azalaka mayele mais na classe azozwa tozwa ba 20% ba 10% na bandiki mayele ngwa kumisaka na ndako ezalaka bino lelo bokumisaka nzambe bakoko na sozaka bokasi soki bolandi bokomona boye mais lelo awa bino bangunzo bolandi nzambe ya bakoko ako na nzela ya nzambe ya bakoko nyonso tokokosala te nyonso ezowuta na nzela ya nzambe ya bakoko bamindele oyo bozolobaka ememeli biso pasi dakisaka eme bakamera oyo ezozwa biso na image yawo ezali nzambe ya bakoko bamindele apesi bana na ye bamindele mayele po ete basala biloko wana biso tosalela tobénéficie nango
moyen ya transport obino bosaleli mpo bokomela biso a na plateau eza kaka ya nzambe ya bakoko ya bamindele wana nzambe ya bakoko ya bayindo bilembo no eza nini eza kaka maloba kaka nde boya kaka bolobi bokei ngunza matali matondo mingi ndeko mopanzi sango mpona motuna botuni biso ya solo tokoyanola ete biso bayindo na kolandela bongo message toye nango lelo toyebi ete ya solo toza ya kokabwana pamba te soki totali kaka baloposo ezali kolakisa ete biso na loposo pembe toza bato moko te ndenge moko soki batangi na Deutéronome 32 7 8 kuna bakomona ndenge nini oyo nzambe akabolaki biso lelo bisiko bandela verset biblique bandeko wana na Deutéronome batanga na Deutéronome 32 na 7 8 nde bakokende komona lolenge nini oyo nzambe akabolaki bato na bato baza na esika oyo bango bakoki kolanda lelo oyo boza na raison ya koloba ete biso tozali kosalela bongo biye ya bapaya po ete domination moko eyelaki biso yango esalaki ete lelo tosalela oyo ya bapaya kasi yambo bapaya baya epai na biso yambo mindele baya bakoko na biso bazalaka bango moko totangi na betelo oyo ya bapaya ete biso bayindo tosalaka ebende tolambaka ebende topesaka yango forme to pe lolenge na mayele nini na ntango wana tozalaki na bonzambe na biso yango esalaki ete esunga biso tosala bongo maye ya biso mais ntango mopaya ye ntango Diego kawa ye awa aye kodécouvrir biso aye mobembo na mibale na bamissionnaire nde na bongo bakotisaki bonzambe na bango epai na biso mpe ekotaki na bokasi ya kosakana te babomaki bato epai ya bayindo po esala ete ebangisa biso ebungisa bonzambe na biso ntango ebungi lokola kokele ezalaka kaka na nzela ya bonzambe toyebi bonzambe ya bapaya yango ezosunga biso te po ete lelo tozala bongo na bisalelo yango moni lelo oyo badominatere na biso ntango bayaki baye na bisalelo na bango nyonso lokola biso toza na bonzambe te yango tozosalela oyo ya bango kasi soki tobolingi tobunda etumba oyo te tokolongwa mpe na nsima na bango te esengeli na biso tobunda etumba oyo po ete tolongwa kozala bongo na nsima na bango etumba na biso ya eleko oyo ezali ete tozali kobunda po ete mopaya akenda tika biso kimia donc biso bayindo tosalela bongo bonzambe na biso yango ekosala ete makabo oyo ezali kati na bana ya bayindo bazali kobotama moko na moko oyo aza likabo na ye akoya kosalela biso mpe kamera oyo bolobeli bazozwela biso bilili lelo eza eloko oyo ekosalama mpe epai na biso lobi me tobengana ne bonzambe na bango bopesa biso confiance na maye tozoloba na bino ete soki tobengani bonzambe na bango bokomona ke tokosala ya mingi oyo ekokamisa mpe mokili ndenge mfumuki mbangala kaka ete ntango moyindo akomiyeba akosala bengunduka oyo ekokamisa mokili yango wana ntina oyo biso bangunza totemi na eleko oyo na nsima nkusu kia munzala mpanda na ngola na esongi ya nzila po ete toka koteya bongo bayindo bino bandeko na bino biso bayindo bopesa biso confiance bopesa biso bangunza confiance baito ene eleko oyo tozoloba bango pamba te bokoki kondima te ete moto aleka na etando eke akende koloba biloko na miso ya bato nyonso oyo eza bongo te toyebisi bino soki bopesi biso confiance totiki mopaya bokomona maito kosala ya makasi ekokamwisa mokili ngunza matadi bandeko balandi ndenge message oyo ewuteli biso nda précisement na commune ya Limete olingi kotanga kongo te ndeko atuni biso boye mboka nini oyo bino boyebi ke bazalaka na bokamba mindele to na religion bamindele babengana bango mpe mboka na mpe mata po bino bozoba lelo totika babiloko bamindele matondo mingi na motuna ndeko mopanzi sango mpona kotuna biso mboka nini oyo bazalaka na bokamba ya mindele na kolikia biso bayindo lelo oyo oyebi histoire bien ete tozalaka biso moko mopaya aye kokosa bongo desordre na mabele na biso boyebi histoire ndenge nini bakabolaka afrique moto na moto azwaki bongo eteni na ye babelge bazwi eteni na bango bafrançais bazwi eteni na bango donc elikolo baki bayindo baza balongwaki na bokambemi ya bango moko bakei na bokambemi ya mindele biso kotangela biso mboka nini oyo batikaka mindele biso toyebi ke ntango bana Israel bayaka na Egypte bana Israel ntango bayaka na Egypte oyo banoir boyebi ke oyo nyonso bane kosala na Egypte ezalaki bongo oyo ya baegyptien kutu ntango bazobima na mabele ya Egypte bayebisi bango ete nzambe na bango yebisi bango ntango bobima maboko pamba te botika koyiba bongo bilamba mpe bongo na bongo bobima nango eliko elakisaki ete nzambe oyo azalaka na Egypte azalaka makasi lokola bango bazalaka na nzambe na bango baye bongo nzambe na bango abombami na nsima nzambe ya baegyptien
oya biso bayindo esali ke bokasi na mona na kiti mais tant babimaki nde bongo ndenge ni bokasi na bango lelo bandi kotanga biso ba caméra ndenge wana pe biso to kozwaka exemple wana o bango tango bayaka na Israël suka babimaki ndenge pe biso tango commune leko na biso bango bayi ko envahir biso esengi na biso to tika bonzambe na bango ndenge pe bana Israël batika ka oya ba Égyptien bokomona nini to kosala ya makasi bande ko balande miso bayindo to telema bozolanda biso pena bokebi les obsala biso esengo mingi na nzela ya batesto bozokomela biso bokoba pe na bapel bokoba na batesto mituna na bino mpe bangunza oyo baza na kati ya religion africaine na bokamba bya mfumu kusu te muzala pana na ngola ngunza nzomosi bande ko balande miso bayindo to telema balandi ngunza bokiti balandi ngunza bayekula balandi ngunza matadi balandi ngunza makabi na bokebi nyonso de testo oyo ekomeleli biso ewuti penza na commune ya Lemba epa ya ndeko Kalala akomi kaka Kalala soki ndenge bino bozolobaki bato na bato baza na banzambe tobitoyeba banzambe baza boni soki biso mpe bayini na nzambe oso baza na nzambe comment fait-il que nzambe ya bamindele aye kokonza biso comment fait-il bana mundela ya na colonisation tina lelo bino bakunza boya botanga na kombo ya kipa vita botanga na kombo fumuki mbangu bayaka pona pasi ya bayindo tidi wita époque na bango tina lelo bayindo pe baobika kaka te bazonyokwa makasi onyokwa ma zomonte kinza na bayindo penza trop faible vraiment liboso ya nzambe na mindele bayindo penza bazala bango na obligation nyonso ya kolanda na bango penza kolo Yesu baza motina mi ya nzambe wana bamindelo bino bolobaka po tozomona bilembo ya malamu na kati ya nzambe wana oyo tozobenga Yawe aza likolo ya banzambe ya biso bayimbi ongunza nzomosi matondo mingi mopanzi sango na biso na mokolo ya lelo ndenge boyambi biso na kati ya itambike ya bino yambo tokoloba nano botuni lokola banzambe bazali boni ya solo banzambe baza ebele mais tato akeli likolo na se aza kaka ye moko po ye wana bengami le dieu très haut aza likolo ya baoyo nyonso alobo baza nzinga nde bango wana babengi ba dieu to banzambe tozoloba lelo awa tokopesa ndakisa malamu bonzambe kati na bato evandi na religion kati na bato evandi na religion nzoka nde soki totali kolandela loposo ya bato ndenge tovandi kati na mokili tokomona na loposo pembe tobanda ta na loposo pembe tokomona na loposo pembe bango kuna pe mwa libebe ezali parce que baza na deux religions à la fois na deux religions na bango baza koutilize pe milimo mibale oyo ya bonzambe bazali kosalela judaïsme baza kosalela pe christianisme donc basangisi yango babengi yango religion judéo-chrétienne nzoka nde na kati ya bonzambe wana bareligion eza mibale bonzambe oyo euti na Rome yango wana christianisme oyo ezodomine meme lelo nzoka nde religion christianisme to religion chrétienne ezali fausse religion oyo ezodomine mokili un peu partout mais soki toke na religion juive oyo ezali religion authentique ya loposo pembe oyo mobikisi na bango Yesu ayaki mpona korestore yango ezalaki na mibeko ya Moïse ti lelo eza ya kovanda te ye wana oyo azalaki mobateli ya religion ezalaki Yawe mais lokola ezali ya kovanda te religion eza kovanda te religion luciférienne nde yango evandi na Vatican azwi bokasi ya kodomine toutes les religions oyo ezali kati na mokili mais chaque religion bazwaki occasion ya kobanda kokima na kati ya religion oyo wana soki kaka biso bayindo soki toke na ngambo ya région nde tobi tobanda koétablir baidentité nango tokomona nini na religion chrétienne bazali na cité soki bozolandanga bande bozolandanga malamu bolandanga malamu na religion chrétienne baza na cité sacrée na bango oyo ezali bongo Vatican wana nde cité sacrée na bango to cité sainte eza Vatican et okomona pe na kati na bango wana boye livre sacré ya religion chrétienne yango wana Bible livre sacré na bango yango wana Bible soki tolobi tokende na prophète oyo atindamaki epai na bango kuna baza pe na prophète te mais bazwa kombo ya Yesu yango balatisi en tant que Christ
or représentant ya religion wana na ngongo tozolo bezali pape avani na kati ya siège ya Vatican. Soki toye siko na religion juive bokomona na kati ya religion juive epai na bango cité sainte to cité sacrée epai na bango eza wapi eza na Jérusalem mingi penza kuna na Israël. Langue sacrée na bango eza langue araméenne to langue hébreu. Mais na religion chrétienne kuna baza na langue nini baza na langue ya ba romain gréco-romaine wana nde langue na bango to gréco-latine wana langue bango balobelaka eza langue sainte autant baza ko bela soki papa baza koloba alobaka na français te alobaka na anglais te alobaka na kota o ezali directement na nzambe na yo wana zo belela soki toye pa barabe et pas barabe pe lolenge moko bango kuna moko na bango eza sacré na ba chrétien eza dimanche journée satanique et pas ya ba juif ezali samedi wa bengi saba toye siko et pas ya barabe baza na prophète na bango Mahomet baza na nzambe na bango Allah bazali na livre na bango nini Coran bazali na jour sacré na bango vendredi soki toke même na ba icône bokomona na icône ya Islam eza na étoile mo nini lune moko ezali croissante lune et puis batie étoile nakasi soki ndeko azali penda akopusa na tala biso penda benda biso malamu po bandeko bameka même ko différencier bonzambe ndenge vandi na ba symbole na yango bandeko balandi miso bayindo totelema bo ozomona babilembo ya bonzambe ba religion na babilembo na yango. OK. Na christianisme baza na elembo ya croix. Na Islam baza na elembo ya croissante ligne na kasi zaliawa croissante ligne na étoile. Ce peut okena ba mosquée bokomona wana ze elembo na bango icône na bango ya prophète na bango yango wana eza pe significatif. Soki ke na religion juive et pas ya ba juif donc religion ya judaïsme bango kuna baza na elembo ya étoile de David. Soki ke na Bouddha okekuta kuna bacha elembo ya Bouddha akangi makula vandi. Mais il y a une religion africaine. OK. Sikoyo ya biso religion ezate pona ni yango lobili kamba bozambe otuni biso awa banzambe bakoko mususu za kotambola malamu epai na biso ni ezotambola mabe ezali pona nini mondele tango ayaki na motuno tunaki ndeko na biso lobi keno ndenge nini mboka nini okoki koyebisa biso keno batikaki bonzambe ya bapaya bakomaki malamu na kopesa kaka ndakisa Muhammad ayaki pona nini Muhammad ayaki parce que religion chrétienne elingaki est dominée sur monde entier mais et pas ya barabe abikino ko simba te tango Mahomet aye telemi pona ko talisa sikoyo na peuple arabe lobi non toza na langue na biso toza na religion na biso parce que religion elakisike kozala en contact na nzambe kozala en contact pe na milimo oyo ezali milimo créateur ya mokili c'est ça la religion to ngunda ndomoni soki to sosoli malamu esikana prophète Mahomet ayaka ko bundisa religion chrétienne na mabele ya barabe na mabele ya barabe yango ko lelo bangunza bosala lelo ko bundisa religion chrétienne na mabele ya barabe voilà lelo biso tozali kaka religion chrétienne te ba religion étrangère nyonso lelo soki somboki la to liyanza koti na nzoto za ko déranger yo c'est akomi corps moko étranger na nzoto na yo alors il faut faire l'effort nyonso ya ko dégager na nzoto no poti kala libre bien ko déranger ko bimisa ye ezalaka na mo passe ozo bunda passe ndenge pe biso lelo tozali soki bonzambe na biso za ko vanda te parce que population aza instruit bandaka ka lokoso pemba kotaki alukaki abinisa bonzambe na biso po eloko liboso yango na religion donc contact spirituel akati yango ba jeune nyonso bazaki na elekwana amemi bango na miki na bango po wakine kuinisi na bango makamu na bango le resto batikaki ya mike nda bandi ko exploiter bango siko na région na bango voilà lelo oyo moto nyonso to ko na agi nozo bakaka kenote religion chrétienne yango ezali religion ya mokili mobimba non or ezali religion dominatrice za ko dominer na mokili yango na biso sikoyo banguza tango toye en tant que ba disciple ya eleko yo fumukimbango alakaka pamba te banguza oyo ya eleko wana bakokisaki penza bilaka te mais lokola fumukimbango abi nakei na kotinda longi na bakitani na ngai biso baye banguza toye komema bosembo kati na mokili boyebi kati na mokili ete moyindo ayeba komisosola ko bate ya solo naza moyindo pona ni nzambe akelaki ngai moyindo pona ni nzambe ataki ngai na mabele etondi kita toza ko sambela lokola tozo sambela te toza na biloko ya motindo na motindo meko kufa biso batu ya yambo konyoko ma biso batu ya yambo bomengo biso batu ya yambo mais iloko ni eza ko sala ete biso bayindo toza ko kwaka ko sensibilité parce que tolandaki bonzambe ya bapaya lelo bana Israël tango balongwaki na mabele na biso Moïse a ko libérer bango albi que non
nzambe ya bakoko atindi ngai na ko libérer bino tango babimaki bien que bayibaki pe biloko na biso bakendeki na bango lelo baza ko se retrouver parce que apesi bango mibeko na bindenge bobimi wana boki kotambola pe na mabele na pesi bino te terre promise boko tambola te na mibeko boti na nguna parce que za mibeko ya bapaya botaki nango esengeli botambola na mobeko ya bino moko nde bapesi ba commandement boko tambola bo okotosa kaka nzambe ya yo oyo abimisaki yo na Egypte siko biso nzambe ni toza kotosa toza na nzambe te nzoka biso banguza toyeko bakino toza na nzambe na biso oyo bango bazipaki toyeba ete parce que aza pe très puissant koleka me banzambe nyonso fumukimbango kutu nakoki koloba te miracle fumukimbango asala mokili eza na prophète moko te asala yango te ande ko balande miso bayino totelema bamiracle likambo bamiracle oyo lelo mpenza bangunza na bapaster oyo baza na kati ya religion chrétienne ezala kitakita nde na bino esengo na biso ezali bino na bamituno bali kotuna biso na biyano oyo bangunza bali kopesa bokoba kaka kokomela biso mpe kotindela biso kokomela biso mpe kobenga biso na banimero ezali afishe wana ngunza bokiti kolanda ngunza nzomosanga azoloba bandeko balandi bape bazoreagir kolandela batesto na bo mpe na bapele nde bayo kotikela biso mituna awa batutuna bino ngunza abimisi eloko moko bilikambo bamiracle alobi ke nzambe banzambe bato na bato baza banzambe na bango mpe banzambe wana baza batindami na bango me ngunza bokiti komona nkolo yesu mpo na kati ya biblia malgré bino ozondimela biblia te bolobi ke aza mwana ya nzambe abotama na moya kolikosa nkolo yesu aza na bakalite moko boye oyo okompare jamais na fumukimbangu jamais na mahomet jamais na buda exemple liboso nkolo yesu abotami na nzela ya tata na mama te fumukimbangu buda mahomet baza na batata na mama ya mibale nkolo yesu akufa mabele esanzi après 3 jours amati fumukimbangu mabele emela ye mahomet mabele emela ye buda mabele emela ye mais ngunza bokiti ozomona te ke bandeko mpenza bazolanda nkolo yesu baza mpenza na raison à 100% kolanda nkolo yesu kotika fumukimbangu oyo aza moto lokola biso bato moto lokola biso tokoma kokumisa ye ozomona te ke wana eza idolatrie ngunza bokiti émission mpenza tozobelema bino na soka na biso mpenza na mwa une minute mpenza so bokoyanola miteni wana tokabola mpe maloba na bangunza mosusu kaka les mêmes questions matondo mingi lisusu ndeko mopandisa batambi mpe bandeko balandi yesu aza spécial yesu asala baoyo asala ndenge bomona te boyoka oboti koloba ndenge tomona te tomona te toyoka bayela biso yango koyela donc moto amona ngo aza te bayela biso koyela biso tomona yango mais eza histoire moto aye nango epuis moto ayaki na histoire wana mpona bapropre intérêt na ye aye kokosa biso mpo tolanda maye na bango totika ya biso lokola ezalaki bokasi makasi ndenge nini mosi bao tokotalisa tokota siko na bokambeli na bango ndeko tambi biso mpenza na bandeko balandi histoire ya yesu ko biso tomona yango ezaka ya solo te ou bien yesu ya solo atikala epa na bango place batindelaka ye mais yesu bakumbelaka awa atuka azalaka yesu moko biso benga yango ya lokuta bakalite nyonso leza lokuta ya ngunza bokiti tozoloba bongo pamba te tozocelebre lelo manifestation ya yesu ndakisa naissance ya yesu abotama le 25 décembre or bible balobi ntango yesu abotami nde wana manaka ebandaki na likolo ezalaki kokita na se ntango yesu abotami ebandi na se ebandi komata likolo sikoyo ndenge nini efala banda na 1 akomi na 25 place wana eza flou mokolo ya kokufa mokolo ne akufa bandeko balandi totya bomoto na biso na esika yesu akufa na date nini toyoka kaka o jeudi asalaka boye vendredi asalaka boye samedi asalaka boye batia yango na kati ya calendrier na bango les 7 jours de la semaine donc ngelo basoki balobi jeudi eza 4e jour vendredi 5e jour samedi 6e jour dimanche 7e jour sikoyo ye asalaka vendredi samedi yango babenga yango pâte mokolo asekwaka soit 10 ans sikoyo tongi totuna pâte yango heure moko etombaka na mars heure moko etombaka na avril sikoyo yango moni masolo ya yesu aza na qualité te aza na capacité te aza na puissance te liboso ya mokimbangu mundele aloba témoignant Kimbangu n'est pas comme toute autre personne mais c'est une personne extraordinaire. Alors si on dit que tolandi matambi ya mfumu Kimbangu lokola za extraordinaire lokola biso pe ba congolais tozaba n'importe quel peuple était na Afrique lokola peuple africain aza n'importe quel peuple était na monde alors pour ba dominer biso ndefo ba kumba biso na histoire ya lokuta
bakumba biso na ba histoire na to tika ya biso poso to landi matambi ya fumuki parce que ça extraordinaire ngunza bokiti tempe penza lingonga ndenge ngunza bakabi kaka les mêmes questions wana yango wana kaka passe kimbangu ya c'est quoi fait kasi Yesu c'est quoi soki bokoki bakisa nini na oyo ngunza bokiti uti kotalisa bandeko banande biso bayino telema nde ba numéro eza wana bandeko boko bakobenga pe kokomela biso bangunza baza bazokoba pe kaka koyemola bino matondo mingi ndeko mopanzi sango pe matondo mingi na bino bandeko bozolanda biso na ngonga oyo télévision eza na ngonga moke eloko ya kitoko ewumelaka te omoni totya polémique te entre yesu na mfumukimba yesu pa mfumukimbango akotelema te mais mpo na nini bangunza batelemi na eleko na soki na ebandeko mpo na nini bangunza batelemi na eleko mpo te maye oyo bango bayaka na yango oyo bamemelaka biso yesu oyo bamemelaka biso maome omoni finalité na yo ekumbi biso na bosuku mfumukimbango kolo makambo kolo bato na ye bayindo nde alobi te nakotika bana na nga boye te bangunza ne bolamuka bopelisa moto na te elingi kolobi te maye yesu ayaka na yango elongo bani te ekumbi biso na bosuku omoni eloko moko otunaki ngunza bayekola na mwa lombango eloko moko otunaki ngunza bayekola ete lelo bato mayele na mboko baza te meme olati cravate ozoloba ke oza bato mayele baza te nesongi nzila sala conférence na initini na banza mokolo na baétudiant bazalaka ebele liboso ya professeur un grand professeur kabeya na initini kabeya na monoko ne malobani na bimisaka ete bayebisa bango to forme basubordonné même lelo oza ministre oza subordonné alors sikoyo mfumukimbango ye tokomi bile na suka penza matadi kolandelaka mwa motuna ya mfumukimbango na yesu ezobenda mpenza polémique na kati ya bandako nani aza likolo yesu asala babilembo ezomonana kokalwa atambolaka te na nkombo ya yesu atamboli mfumukimbango bino kaka message matondo mingi na kolikia eza lokola botuni biso motuna ete entre tata na ngai na tata ya bavoisin nani moto aza likolo tata na ngai moto aza likolo po tata ya bavoisin kozala jamais likolo ya tata na ngai ozomona mfumukimbango aza likolo ya yesu po ye nde oyo tata atindaki mpo na biso ayaki na race na biso ye nde batindaki mpo na biso akozalaka likolo pamba te maye oyo asala eza maye oyo ezokamwisa mokili mobima pamba te bilembo ya miracle ya mfumukimbango tina lelo oyo baviva yango bazali mais oyo ya kote mosusu wana eza ta na témoin moko te akobima aloba ete ngai na vivaka eloko ngunza nzomosi sokokobakisa nini na kolandela motuna wana lelo bakampagne ezosalisa bino mpe bozotala yango manke bolinga kondima te baba azoloba te balobisi na nkombo ya yesu bino nakoma fumukimbango kaka message matondo mingi zomona teke yesu aza likolo nauti koloba wa ndenge nguza bokiti alobaki toyebi te yesu bayane awa soki yesu to nani mpo na nini bakoka bazotelema na nkombo ya yesu bamaladi baza kobika me bahopitau ezokobotama ozomona bato bazobika koto me bahopitau ezosala nini ezobotama bacentre médicaux banini tout ça mama ye mokutu ilfale kutu esila po yesu azalaka soki akomi kutu na ndimiti ye abikisaka bato mibale yo nayebi te kotangelanga soki ata kate yesu abikisaka mwana moke moko na histoire ya lazare ozomona epuis abanga liwa eloko na babaka tokende molai te yesu abanga liwa mefumukimbango aloba na zonge bandeko oyo eza mpena sujet monene tokokoba osolo bangunza nde ngunza bacentre handicapé mpe to nde ebele abakendaka kuna te babenga bato ka batele bayakaka po donc nde baosala bapublicité ke bakitaka mpena na kata bacentre handicapé mpe bakendaka kuna bakenge ba 600 kuna esili bandeko balandi na mokuse toloba mwa moke mpona kosukisa kaka boye ete toyebaka moni nyonso ezoleka lelo ezaka befe parce que cause nango ezali loko eza befe ya mabe c'est que cause moko mabe ekotelaka biso yango lelo oyo tozomona boye donc boye eza basujet tokosola ngo ndo mikolo ya kuna nakoleka bandeko balandi biso bayindi otelema eloko moko ngunza bayekolo mpenza alobeli mpenza etouche ngai soki mpenza ya solo bakoka na baveugle wana tozomona mpenza batelemaka balobaka mpe ya ndenge so bamonaka bakita mpe na bacentre bandika mpo etoni lelo vi province ya Kinshasa bosala mpe bamiracle wana bobenga mpe biso tomemela pena bangunza botala penza yango ekosala biso mpe malamu nde tokomi mpenza na suka mpenza émission na biso mpenza nde tokosenga kobanda na ngunza bokiti na mwa lombango bopesi nimero na bino ya telefone
pamba te bandeko balandi bino pena na bokebi nyonso mingi bozana posa pe ya kobenga bino na mwa lombango ngunza bokiti numéro na bino ya telefone matondo mingi biso ngunza bokiti boto na lisanga ya baninga lipango ya mangula numéro na biso eza bongo 09 98 58 80 05 po bandela yango susu 09 98 58 80 05 wana soka biso ngunza makati molongo ya bakota lejulo makeba toza soki bolingi bokanga biso bokozwa biso na numero 085 153 05 06 085 153 05 06 matondo mingi biso mpona kozwa biso telefone na biso ezali bongo 089 34 64 250 089 34 64 250 ngunza nzomosi maloba pe na bino bapesa numéro na bino ya telefone bandeko balandi bino matondo mingi mopanzi sango masolo eza ebele tokosola mbala nsima kasi boyamba nano numero ya telefone mpo ntango mosusu na kobenga tokoki kosola mpe bobengi biso bisika bozali mpo tosolola vraimen mpona mpasi ya bayino biso tozali motu ya lisanga oyo bino obenga lingomba lisanga ya bolingo ya kumikimbango oyo ezali bolingo na bino soki mpona kozwa biso ngunza nzomosi bokobenga biso na numero 090 30 92 865 090 30 92 865 soki bobengi biso wana tokozala biso ngunza bayekula na lisanga toki mvuka ya balongo ya libota liponami ya Nelukengo mwana ya yambo ya liboso ya kiko nzala mpanda oyo asali biso bayino banso nde bongo mpona kozwa biso na eteni ya ntango 089 724 14 25 089 724 14 25 wana bozwi biso bisika tozali mpona koba masolo matondo mpenza mingi na bino bandeko balandi ebiso bayini totelema oyo bozalaki mpenza na kokomela biso mpona kotuna mituna na bino mpenza mpe tososoli ete bino bali kozolanda biso mpenza bokolo ezali kolanda mituna oyo botuni bangunza nde ebiso bayini totelema nde ezali wana mpona kotosola biso ya bayini botala mituna bapesi biloko interpele biso pasi oyo toza na bato na kati ya nzambe balakaka na bino c'est ça pour ça les Congolais to bandi 85% publicité na TV tongo mini pourquoi ministre média on a nini te bato wana ba centre bendika po etuni mboka omema bango basilisa ba maladi babokono ba mort ezotonda baza bango bazoloba kaka ke so bamemela nge bembe bakasekuse bino toyebi te est-ce que c'est solo soki c'est solo toki na centre bendikape toki na bopito on est tous à la publicité yelanga koka yelanga baba yelanga aveugle mutu banda botama aveugle moni lelo batuni okole ya display ya yebeli play one makia yokai ya yebeli okoshi ya yebeli de la bino bandi ko balande miso ba yutu ba numéro ça affiché wana so bolimo kota contact na mission na bino ya ngai journaliste na bino tan comme on a tant koka benga mission na 082 319 22 25 082 319 22 25 to pe na 089 73 29 974 089 73 29 974 kimi ya nzambe ekokozala na bino tokutani na mokolo ya vendredi na ngonga ya 11h mpona kolanda émission lisusu na bino totelema nde kimi ya nzambe ekokozala na bino ndenge tobotama tili tokomi boye toyebi ke Fumuki Mbango abotama le 12 septembre 1887 mais lelo omunkutu na bangungu bazokamba na bango na kati ya région africaine bayeli biso date le 9 mars 1889. Nzambe azali losambo te kasi Nzambe azali mosala. Po lelo nzete nyama mbisi mabele nyonso ezali fruit ya mosala. Likambo ya mabele eza masekite mambu mamiondo mangolo melida
mabele oyo tokonyata eza ya to mangolo melina